Shalom, l'homme de Dieu et peuple de Dieu. Esika nyonso bozolanda biso, eza ngai wa bino, pasteur Manuel André, na uti na mboka Londres et naza ensemble na apôtre Destiné oyo toyambi ye na kati ya plateforme na biso ya lelo mpona kobongisa émission oyo na gloire ya Nzambe. Alors, sans plus tarder, sans mâcher les mots, nazo passer message et pas l'homme de Dieu. Bonjour, l'homme de Dieu. Bonjour, papa na ngai, mosali na Nzambe. Apôtre, okoki koyebisa biso eloko nini bozo organiser lelo na kati ya mboka ya France? Amen, je bénis Dieu et libota nyonso ya France mpe mabota nyonso ya Angleterre ya koyeba kokutanisa biso so na mosala Nzambe na nkombo ya Manuel André, oyo tokosangana tout à l'heure mpona kosala oyo ezali première convention ya Une heure avec Jésus, oyo baye mpona kokabola oyo ezali bongo maloba na Nzambe mpona peuple na ye. Alors, na yo moto tutamaki oyo kolanda biso lelo, kozala déçu te. Eza mokolo oyo ya rencontre ya bana na ye na ye moko Jésus. Yango nde lelo ekosalaki tokosangana awa mpona kosala oyo ezali partage mpe kopesa oyo Nzambe abongisi na nzela ya makomi mpo na mabota nyonso ya bana na Nzambe. Rencontre ya Nzambe na bana na ye, ndenge apôtre Destiné auti koloba. Apôtre, na maloba mokuse, okoki koyebisa biso thème na bino lelo ezali? Amen, Nzambe apambola papa. Thème na biso ezali "Quel est ton problème?" Yo moto ozolanda nga, problème no eza nini? Alors, problème no okopesa yango pai na ngai te, problème no okopesa yango pai ya mosali na Nzambe te oyo tobengi na nkombo ya pasteur Manuel André. Problème no okopesa yango pai ya mosala Nzambe na nkombo ya pasteur Denis te, mais problème no eza problème okopesa pa ye moko Jésus Christ de Nazareth. Yango baza kotuna "Quel est ton problème?", parce que Jésus nde moto aza solution ya baproblème na biso. Oyo ekoleka awa ezali ye moko Jésus Christ de Nazareth. Ye nde moto akoyeba kosala mosala na ye. Nzambe apambola yo. Nzambe apambola yo e Nzambe apambola yo mpe moto ozolanda biso en direct ya France, mpona koloba ete toza na kati ya église esika nini milulu ya minene koleka. Alors, banda deya komilengela mpona koya kokutana na Nzambe et sache le que problème na yo wana ezozwa solution. Nzambe apambola biso. Bye bye.